Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Totala déjà rythme. Samu aza gamin te, adi ya majeur. Aza mwana oyo aza déjà na âge oyo akosala nyonso oyo alingi. Aza na 15 ans te, 16 ans te, 17 ans te, 20, c'est beaucoup. Mama na azala mwasa pasteur, azala mwasa Gautier Mascotte, azala mwasa Gautier Mascotte, aza mobali ya tatu Gautier Mascotte. Mais oui, natala émission ya dimanche, frère Marie abi aza rythme na âge ya 12 ans, ndobokola rythme. Aza rythme na âge ya 12 ans, ndobokola rythme. Natala yango na imagine te to nakosi te. Neti yo kutu, grâce misi mambo tokotaka, nayebaka te mpo kokota mambo to yo libele poso. Neti yo penele oyo okotela mambo to yo makolo kwa fimbu, yo mutakala Paris mobimba, Londres, Belgique, Hollande, partout. Yo mwasi ya solo ya sali te, yo koloba mambo ya bato te. Yo mobali pene azoya confirma boki no etola mama ya mene manix toka nado babilo baloba te. Etola monene yango Richa Hollande, etola monene yango Richa Hollande. Soki asentaki ye nde bango balobaki aza escroc leka ye na wana. Eza bato bande bazoimagine biso. Nayebi soki balingani lelo, nalobi te, bazwi deya temps mpo bakóma na niveau bakomi lelo. Esi bamesani, base faire, base comprendre ke tovivre boye boye boye. Libala eza eloko ya sentiment, toboyi te. Bandima libala na sentiment te. Okota mpe na ndako lelo, bamoni obayi wi, lobi mpasi ekomi na nde yo moto osouffrir. Chantal Bola, oza mama, oza responsable. J'espère ke mpe libala nde bato bakritikaki yango fort po mobeta vino osalaki, nazalaki oyiba, nazalaki osala boye. J'espère ke babelle famille batalaka, bato baomona tula nyonso, babenga mpe mobali nozoba o mwasi nini akenda obala, ofingisaka mobali na yo. Est ce que yo so mwana oyeli mobali okama nini? Tipuki aza na yeli mbongo abala yo, oboya, olobaki nalingi ye te parce que aza basi abalabala. Loba na nga mpe nazo na place sikoyo lokola Rita mwana yo ayeli yo manix ke maman, mon mari est là, alingi osala tu, yo oloba te nalingi ye te parce que asala boye. Bino bokomisa yango sujet ya ofingaka te, kofinga c'est pas gentil. Un jour mabe sœur Marie ayeba mpe te un jour akufa, otika mwana ni bongo, ayeba te otika lelo rite bongo. Mpe so mama bango azalaki en vie, alinga oleka défendre mwana ye te. Ni Congolais aza nango, peuple congolais, bokanisaka ndenge nini? Boye na télévision, bovandi, bandi kofinga moto aza moweyi, akufa, asali bino nini? Est ce que mama na so azalaki en vie, alinga boya libala manix, alingi aboya yango te? Moto wana droit aloba na rite eza famille ya mama na ye na ya tata na ye, noke biso bato balabala. Cabinet cosmétologique Docteur Guilain Le Bourgeois, Nzambe ya loposo. Okomaki na poso lokola ya nyama, lokola ya nkewa, lokese to mpe ngando, Docteur Guilain Le Bourgeois azozongisa poso na yo neti na film. Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain Les Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret, c'est Guilain Les Bourgeois. Beauté de la peau. Capador ta Guilain Le Bourgeois ya boye bazwi wapi? Basero balinga cimenterie evanda ta ya kano, ta ya ndroi, ta ya kilo wana ozwi wapi? Docteur Guilain Le Bourgeois, pouvoir ya loposo po po evivre, parce que po ezala mpe na besoin ezwa mpe place nango kua ofengenga babibenda bote. Olingi mpenza obenda bote, ozala na po ya babebe, ozala vraiment na taille ya bien, tibeleza malunga fumba mwela. Trouvez-nous sur boulevard Lumumba, sur arrêt Bethany, en face de la Rawbank. Nous sommes à KPC, Bandunduville, Matadi, en Angola chez Nganda, Mama Monique na Marthe à Luandaville. Cabinet cosmétologique Docteur Guilain Le Bourgeois, une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epande Lekechu, autrement dit Maneke de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na babone tout oyo batalaka biso awa na kati ya Congo Liziba TV, bolingaka chaîne na biso oyo parce que c'est pesa bino partout le monde entier, botalaka ba émission na biso, botalaka biloko na biso. Yo toza na ye moko ya bino bolingaka mpe mingi, bosepelaka na ye. Ça fait un bail que tozo tourner lisusu te, mais merci aussi na ya Gisèle Tati, Mama Versas. Ya Gisèle Terti, Mama Versas, soki omoni ya Gisèle na kati ya Londres, azaka ye moko, la seule et l'unique na kati ya Londres, moto aleki aza te. Ya Gisèle Tati, Mama Versas, motema Prince Winner, Giclo Prince Winner, babi motema na ye, makambo nyonso kitoko. Mpe namoni ya Willi Musheni etolomo, namoni Jean-Paul Wele depuis Londres, je te salue. Namoni lisusu Gastino Mangala Bar 30 juin na Montréal, napesi yo mbote bisiko ozali ve na nga. Mpe si ya Molex Aigle Noir oyo atikaka nga te, bientôt là bana Tunisie, je vous assure, e nayesi bino déjà, fin du mois oyo naza na kati ya Tunisie. Je pense toyebi te ese bafungoli biso déjà mpona koloba na Tunisie là, je sais pas soki bafungoli biso déjà banzela ya Tunisie. Je vous assure que c'est 7 mois nakozala wana na kati ya Tunisie. Naza na ye lelo Fivette Mayamba oyo tokodébattre plus sujet, tokoba plus sujet ya Manix Chimpui, tokoba mpe sujet plus Chimpuki wana ya mosala nanga. Tosololaka mpe vite fait na débattre sujet na ye na likambo ya mwana na biso, ndeko na biso, sœur na biso Rite Misambo, oyo aza mwana ya sœur Marie Misambo, oyo ya biso lelo, oyo azolobisa mokili lelo. Esali mwa rage, toyebi te pourquoi population elingi mariage ya ye na Manix te. Tomoni, je pense que Jonathan ozobalancele biso bafoto, tomoni libala ya liboso Manix wana oyo bazolakisa biso mpa Jonathan, monteur na biso, abalaki déjà, yakangaka bamapangolo. Oyo tomoni troisième libala oyo tomoni, oyo toyebi te lelo. Fivete, tokosola no makambo oyo sur Rite Misambo. Bato bakommente aza mwana moke, bato balobi Manix azali shekula, Manix azali frappeur, Manix azali bato baFerre Gola bayembaka, Manix azali moto oyo akoki koescroquer bato, bato bamisie babwakaka ye. Mari nani aza moto aza sœur mwana se ya chantre monene ya mboka oyo biso toyebaki. Mama na ye moko mpe azalingaki makambo ya bamusicien trop. Toyebaki mama biso bazosola mpe na baJB Mpiana, bamusicien nyonso ezala koboka mpe Marie Misamu na banzembo. Pourquoi lelo population oyo ya Marie Mis bamoni ke ya Manix esali mabe? Tomoni baChantal Bola basali basujet, tomoni baKarine balobi, tomoni bato ebele ebele balobi. Etanke yo mopanzi sango mpo oyebi makambo yango, tokoloba nini na likambo oyo etali libala ya Manix na Rit? Mpe avant tobanda, message nini oyebisa nano na population baka kotala o sikoyo na kati ya Congo Liziba TV? Ouais, bonjour, bonsoir na baabonné to ya Congo Liziba. Madame Boutou, le padre Fivette Mayamba, mwasi mbinga, autrement dit Mbuza Mabeye yo. Bonjour na bino tout bolinga nga. Nayebi kela bomona émission, oyebi ke fille azalaka moins intelligente parce que biso toleki na bande de l'école mingi te, mais tobotama na moins intelligente, mona motu quoi. Donc so toloba likambo, to comprendre ke naoloba toyaka tika mpona kosala badébat boyo inutile, non. Donc nga mpe naza na vie na ngai ya kopesa devant bato baotala biso. Bozala mpena devant baposte télévision na bino mpona kolanda émission oyo. Ezala te ke comme ça lokwa neti sujet moko boye ya kofinga même mowei osi akufa kenda. Balobi te ke toza mwana pasteur, yo mpe fozala ko bieza pasteur. Bino nde bokomisi yango bongo lelo. Papa oza na mwana azani, peut-être mwa asala makambo na ye, mais tellement ekóma ke héritage ya église, so yo moko mopusana kotikela yango, peut-être oyo alanda oyo babanda mpasi na ye, toteka fo tikela famille. Rit aza fille oyo tokoloba ke aza mwana ya sœur Marie Misamu. Aza ko mwana moko napesaki bafélicitation ebele na bacourage parce que alandi lokolo ya mama na ye na koyembela Nzambe. Asali kaka devoir ya mama, abokisa mama na ye soni. Yana baa mosusu mpe soki mama na yembela ya Nzambe etali ye mpe te, ye moto ayembela ya Nzambe te, ocomprendre. Aokende mpe asaliki manikina, aokende ye mpe asali makambo oyo alingi, aokende mpe asaliki ndumba na ye, mais aboyi kofingisa nkombo ya mama na ye, aboyi kofingisa mémoire ya mama na ye. Asali oyo eza kotala déjà Rite Misamu aza gamine te, ade ya majeur. Aza mwana oyo aza déjà na âge oyo akosala nyonso oyo alingi. Aza na 15 ans te, 16 ans te, 17 ans te, 27 ans, c'est beaucoup. Mwasi mpe achangeaka motu, mwasi mpe achangeaka motu. Ye na mibali misusu tokuta bango bazala mibali mo mobulu, olinga même pas ala même na bacousine ya mwasi na ye, baleki ya mwasi na ye, bandeko ya famille, mais aza kaka na mwasi moko osi ayaki ozwa ya pas maîtrise ye, atikisi ye makambo nyonso to. Pourquoi biso toza kaka congolais, toza kaka kodéveloppe toujours mabe mabe? En plus fait botika ata boloba, so boloba na mwana mpo tozwa sujet te. Bo moko tati même oyo aza mowei, sœur Marie Misamu asala bamerveille ebele na mboka. Même so na vie boye, moto akofinga kozala te, bafingaka moto akufi te mpo eza partage obligé. Ezala toujours un peu même mwana ye, même so batikela bato mokili, mwana bakingelela ye, atikeli bato mokili ke bino nde boza boye. So Rite asali boye, bino fo bofinganga to bofinga Rite. So bolingi mwana botraumatise te, aza mwana moke te, aza mokolo. Lere azwi mobali na ye, balingai lelo nalobi bango babalani te, bazalaki temps ya vivre. Biso tozalaka sipo, tomoni libala, toza surpris. Pourquoi bopesa bango chance te? Ebele mpe tomona baoloba wana, toyebi bavie na bango, biso mpe toyebi te. Omona moto mosusu mpo oloba na ye moko bima na mobala bato nyonso, mpo tia mpe tobana foyer, bato mobala bato tilo bovanda na nyonso, mwasi mpe na bana banyokama likolo na yo. Mais tu passes à la télé mpona ofinga mwana azwi mobali. Ejour ke soki ke Manix aza marié, abala première, nyonso tosala na mokili oyo etangamaka nango. So etangama eza, tosali libala kafu ya nini? Biso tobala ya peti, tosala mpe bamariage. Namona mpo nangake nazwi ekoki etangami, mais etangamaki te. Eza passage obligé oyo naleki, apesi nga honneur, ahonore nga, alati nga, non, c'est bon, eleki. Ake esala foyer na ye, azwi mwasi nene, olanda te. Nandimi tika Manisi soki aza na mwasi na ndako to nde bolobaki abalabala ayepa Rite. Rite ondimaki tozala ngai na yo kaka parce que naza besoin tia trouble na foyer. Non, kotala da mwana aza da honnête, komoni kaka boye aza mwana moteki kwa babiso bandeni te, ada afi mode ase respectaka, eza vie na ye, c'est sa vie. C'est pas notre vie. Tokomisa lokola sujet to kofinga, kokotisa bato. Donc tellement esala soni. Tomona Regina Daniel aza age ni 20 ans, aza quantième femme, akota bambanda ya bamama mikolo, bana ya papa wana baza ba age mona. Regina atali intérêt na ye, azali mpe na jeune garçon na ye. Ata lelonga mpe navandi bamusulman abala combien de basi? Roi Salomon na bino azali na combien de femmes? Tout osalama ezalaka déjà, eza makambo ya sika eza te. Eloko moko te tokutango déjà. Biso toyaka kozwaka oyo biso tokutaki yango, toobakisa. So bolingi mutu, so bolingi soi-disant mwana bino nde bolobaki aza mwana moke, mwana mosala ya Nzambe, patati patata, c'est pas un problème. Mama na azala mwasi ya pasteur, azala mwasi ya Gautier Mascotte, azala mobala tatu Gautier Mascotte. Mais oui, mobala tatu, mobala alalisaka suki. Atala émission, oui, nga atala émission ya Gautier, natala émission dimanche, frère Marie abi azwa rythme na âge ya 12 ans, ndobokola rythme. Natala yango na imagine te to nakosi te. Oyo naoloba so bayebika na natala omona pourquoi alingaka pasteur te, oyembela Nzambe fo nasala semblant sa hypocrisie. Non, koto bamichel baza akotaka, alataka jean, chemise, ketch, talon, abwaki mpe linete wa olanti mpe atie na misu. Aza motu kwa motu nyonso, eza don na ye, grâce na basali kati na ye. Ela mosusu ma pasteur, mais aza ma pasteur na monoko, mais na kati asalelaki ma pasteur te. Aza moto ya mabe koleka ata fio aza mopagano. Nzambe ayebi atia motema na kati, so atia yango libanda. Ela mosusu totali kaka boye, ndokimana. So toza bato tolingi rete, to encourage ye, totala mpo nde aza wana mpe magnisi yango alinga te, afingamaka, afingamaka, afingamaka. Nde naloba noki nyonso tosalaka na mokili etangamaka. Parce que lelo na bato bakotraite neti Manix, bakobenga escroc, babenge moto azalaka na bamusicien, aye koshopinge, kolia mbongo, disons ndako ya macampagne nosere na biso Marie Misambo atikaki yango. Amoniki aye koprofite na nsima ya Rite ye, amonaki producteur. Après aleki production nga, biso tozalaki surpris ke toyebi ke babimaka. Nga nayebi ke babenga biso tokende conférence de presse mpona Rite Misambo, chanteuse boye boye. Et après bolingo ye bo bato bazokokondane Manix na ka wana ke aye po alingi na intérêt mpo azwa lopango ya ma campagne ya Marie Misambo. Soki asentaki ye nde bango balobaki aza escroc leka ye na soi-disant mpe aza na wana. Eza bato bande bazo imagine. Biso nayebi soki balingani lelo nalobi te, bazwi deya temps mpo bakóma na niveau bakomi lelo. Esi bamesani, base faire, base comprendre ke tovivre boye boye boye. Libala eza eloko ya sentiment, toboyi te, bandima libala na sentiment te. Okota mpe na ndako lelo, bamoni obai wi, lobi mpasi ekomi na nde yo moto osouffrir ye na moto mosusu te. Tokomaka lelo esango libala, bamona bwati nde mona mibali baboli yo makeup na elongi kuna, oboli liputa nde moko kuna, ozoganga na longi na longi. Mais lako okota na ndako, mpasi yo mona. Biso tozala te. Bino so bolingi rite, bofinga te. Tant que bamama boa mpe na babana ya bamama biso baofinga na to bana bamonisa bango mpasi ya osakana te. Bana base drogaka, basala ba n'importe quoi, bana bazobota lokola mabata na poto, me baosala makambo bango bakosepela nango te. Mais tomona bavie ya bana bango ebimaka te. Enisi Olangi abalaki awa, omonaki nde bato basalaki baanalyse mpona mobali na ye te. Tomona nde basala baanalyse, parce que bino finalement eza nini? C'est quoi? Est ce que Maniki Tipoki oyaka na vie ya Hérite parce que yaki ebotoka lopango asa ya Marie, ateka yango, et après ye mpe andimiki ateka lopango na lopango ya mama nanga mpona Maniki aluka mbongo, Hérite mpe aluka mbongo, bango mibale baluka mbongo, ba bato bakokanga maboko te, bango deux baluka mbongo. Ocomprendre? Soki eza tokoka biso bafille boye, ata omoni ata nde toya boye lelo, ata lelo ngai nazwi kaka mobali mona abali awa, yo omona auti kaka poto, yo obalanga, yo okomona bafoto, okomona makambo ekomi, nazwa vérité, okomona, ocomprendre monde ekomi na méchanceté moko na ocomprendre yango te. Surtout internet eye na makambo mosusu, tomona bato baza baétranger badéveloppe makambo mosusu. Tokopona tomeki baituri, bato bakokufa na Ituri, totamba, tosala ata marche mpona peuple congolais ezokufa, toyela mpona bato bakufa na Beni, toyela souffrance ya Congo, bampiaka banza basheke batondi mboka. Solution nango tozwa te, mais ezaka so likambo ya mokili mobimba eningani. Maturité ni congolais aza nango? Peuple congolais bokanisaka ndenge nini? Boye na télévision bovandi, bandi kofinga moto aza mowe ya kufa, asali bino nini? Est ce que mama na so azalaki na vie, alingi aboya libala Manix, alingi aboya yango te? Moto wana droit aloba na Rite eza famille ya mama na ye na ya tata na ye, noke biso bato balabala. Okoa famille ndimi noko na bango azalaki wana. Mais oui, le noko andimi, bango to bazalaka na Londres, eya teke oyo azalaka na Londres te, bango to bayebani na balondres, bayebi via Manix tout bayebi. Kaleb Misambo ozoloba te, président Kaleb Misambo. Eza bato mosusu baomona yango, baorefléchir. Biso so osala bémission neti nga bonaka moto basentiment na nga te, na bavanda kiti na ya yo, oloba na nga, ngai ozwa nga te, ozwaka nga te. Oyo ezaka kala, toyebaki makambo wana te. Sikoyo tocomprendre boye, mutu na mutu fo luka omiyeba na bangonga nini tosala makambo mosusu, na bangonga nini tokobala. Mpona internet so totali ebele, tobala te, mibali bazobala, mais basi baobala te, parce que trop de délire, trop de bêtises. Omona ena mosusu avandi kaka boye, moto asala eloko te, azoka mwa kiti yo okomona mpo eloko tuna yani te, yaya natala kaka te. Mais lelo oyo ozofingaka bato, baoyeba te kolobi na ndenge ya kuzu. Oyeba un jour te, yango etombolaka bato. Un jour ndeki na miso nde toya botemisi Héritier aza fort, aza forte te, aza faible. Omoni botia mémoire ya mwana bato wapi bu bapoto ezaka baraisonnement mambo ebele bomaka mwana AVC to crise, bino obeti maboko po biso bolingi moto apesaka moto conseil bongo te. La boza bamama, so boza besoin ya moto, boyebi avi na ye te, ozi kolekana te neti yokutu grâce mbisi makambo bato okotaka, nayebaka te mpo kokota makambo bato yo libele poso na poso ofinga te. Ngai nayebisa émission na mafinga te neti yo pene oyo okotela mambo bato yo makolo kwa fimbu yo motakala Paris mobimba, Londres, Belgique, Hollande, partout. Yo mwasi ya solo ya sali te, yo koloba mambo ya bato te. Yo mobali pene azoya confirma boki na mani bana etola ya mene manix toka nado babiloba loba te, etola monene yango Richa Hollande. Donc zoba kizengi mwana kutu mutu abotisa kutu mwana oyebaki te so nani. Son âme repose en paix, mon boss Olivier Ditanda, nalelako chaque jour. Akosela ezemi ye aza na mbala, otia ezemi, eza mobali yo otia ezemi, ye azozemi kaka bongo. Grâce biso bakini abima na Manex, alandi etolomo. Neti ya somba kotanika mama bato neti kuta mona eloko osala. Etolo moko ya wili. La miso eleki ya wili ekozala olinga te leka ti moto. Nalinga aloba na Chantal Bola, mama Paradis, que je te salue. Chantal Bola, oza mama, oza responsable. J'espère que mpe libala ndo bato bakritikaki yango fort mpo mobeta vino osalaki, nazalaki oyiba, nazalaki osala boye. J'espère que babelle famille batalaka, bato baomona tula nyonso babengaka mpe mobali nozoba o mwasi nini akenda obala, ofingisaka mobali na yo directement. Là oza mari, oza mama ya bana, kodoba na TV, kosala analyse, kopesa conseil, c'est pas un problème. Pourquoi ofinga? Ofinga mpo wani eke na monde ya lelo ata bana 15 baba vierge, baba vierge ta la yo ofinga mowei, yo mpe suka na osuka kaka na lilita. Ata osali nini, tobongisa nde banzela nyonso na sa moi. Ntango yango, ntango eza mabe, badeli tu bosala na nayebi ke moto sokoma mposa visibilité, batali bamoni pa oloba. Mais l'heure oza maman, tika na badélire so mpena ntango ya ovanda, pesa conseil, bato baoyoka. L'heure okota na mafinga, bainsulte, banini banini banini, oyebisi déjà oyo tosala mpona tele commentaire émission na ofingami trop, bato balelika mpona bajour ofingi Marie Misamu. C'est pas du tout gentil. Asali yo nini? Est ce que yo so mwana oyeli mobali okama nini tipuki aza na yeli mbongo bala, yo oboya, olobaki nalingi ye te parce que aza basi ya balabala. Loba na nga pena so na place sikoyo lokola Rita mwana yo ayeli yo Manix ke maman, mon mari est là, alingi osala tout, yo oloba te nalingi ye te parce que asala boye. Loba fi ya poto ya nkombo ya sango, bosala nkombo boya bana poto ya ntongo, boyebi makambo bosalaka entre bino. Nga mona nde bofingana, bosala badélire, nde bofingana, bobimisana baseke entre bami nyonso wana. Ezala yango mpe propre te, ezala yango mpe propre te mpona valeur ya kibomwasi, mpona dignité ya kibomwasi. TV etombolaka te, kitisaka benjure, esitaka motu valeur, okóma sans valeur. Mobali akolinga oyo ye moko alingi, mais se belle femme mpe baolingo te, edérangeaka. Basengi mpe baolingo te, babokilo mpe alingako te, edérangeaka. Omona, chacun a sa vie. Le mosusu mpe bapegisaka mpe soki kolinga Trésor te, aza boye mpe Trésor apegisaka mpe kolinga Chantal te. Mayoka bato te, botalaka bino mibale, bobalana lelo bwa ndako moko nde bobota bana bino, bovandi na monde ya bolingo. Bakotaka mpona ofinga te, bayaka nde mpona opesa conseil parce que bolingo eza compliqué, vraiment compliqué. Monde d'amour eza compliqué, compliqué, compliqué. Donc mutu kutu ye mo Nzambe ye mo asala bolingo ngo atikala olinga te parce que tala biso mono topotanaka nango. Nakokanga mobali na nga mpe na ndeko na ngai boye, nakangi ye, nakangi na ndima, nakaba na ndeko na mobali na nga te, endemi mpena na ndeko na ngai, mais mobali na nga te. Bato bamona nga mpesa mobali yango na nzela mpo na kokabwana na moto ezalaka facile te. Bino moko misango sujet ya ofingaka te, kofinga c'est pas gentil. Un jour mabe sa mari ayeba mpe te, un jour akufa, otika mwana ni bongo, ayeba te katika lelo rite bongo. Mpe so mama bango azalaki en vie, alinga oleka défendre mwana ye. Nazangi mama, moto adéfendre nga aza te. C'est ça. Kuna ka neti omoni ke neti kuna Chantal Bola koloba na mangisa mbongo moto akufaki na kana toleka oyebisa na Chantal Bola nini? Nayebisi déjà parce que c'est pas bien. Babi to juge, ne juge point. Totika Nzambe ajuge biso. La yo ozojuge moninga, la mosusu Nzambe apesa ye place na lola, na paradis, avandi na ye. Boyo biso bato na tokufi te, toza en vie, totala, tomona place na biso te. Biso eza wapi oyo bosala to nanga monanga eza badélire. Bato bakocomprendre vie ba n'importe quoi, badélire, babiloko basala na télévision, bakosala yango su te. Bato mpena conscience ya kovanda mpenake ti. Navandi neti 2020 oyo eza année moko ya mpasi ya suspense, année moko ya choc, année moko ya kopesa bato mpasi ya kolela. Donc année moko ezokisi mitema bato ebele mpe toujours kozokisa mitema. Année moko soki te na Nzambe, donc année moko mpenake ya kozanga même lipa, ya kozanga même mbongo ofuta ndako. Mais tant que toza na Nzambe, atika baoyo ete aotya loboko. Lea bino bocomprendre ke Nzambe azofrappe bato. Eloko esalama na monde te, corona oyo esalama na monde te. Tokutana ngo na 2020 na mars, banda lelo mpe ezosila kaka te. Mais omona kaka ke Nzambe maone likolo na biso, peuple na ye, bana ne oyo akela, aolinga mpe kaka tokufa lokola banyama te. Parce bino bato Nzambe akeli, bozwa conscience te na baétape oyo towuti nango biso nyonso, ya pasi, ya mabe, ya kolela, ya kozanga. Bato nyonso toyebaki ebele bakei na nzela ya coronavirus oyo. Lere omoki Nzambe atiki yo en vie, elobi te ke yo oleki bayo bakufi. Faut vanda ozwa conscience. Ere oyo moto nyonso aoluka Nzambe, ere oyo mpena motu tu oyo ayebiki aza na boye, faut zonga na boye, faut kee na boye, parce que sans Nzambe mpe na vie toza boye, tovivre. Bato bakufa, alali, alamuki, akufi. Moto aki ebota, akufi, alali kaka boye, elabimaki. Donc baliwa moko boye, donc ezopesa bato maboko na posa kutu même pas ya mokili te. Mais tellement na ngongo ekoki te, nakomibatela, nakomilengela, nabongisa nini jour de la nanga le bofinga oyo azalaki mosala Nzambe, akasi ata na likambo moko mpo na vie na amipesaki mpo na Nzambe. Soki bakosa biso wana, ça n'engage ke ye. Banzembo ne mpe édifia bato ebele, ebongisa, elendisa mitema ya bato ebele, ezoza bato mpe na espoir kozongela Nzambe. Ye asala bato makambo oyo teke loka biso osala baventure oleka te ya kofinga te. Ayembela Nzambe. Kokufa na ye, peuple congolais mobimba balela ye. Matanga na ye ezalaki lokola eloko moko boye, nayebi te. Ti lelo bato balelaka. Tomona bato bakende nécropole, bakende amika na tomba sœur Marie, bakangisi photo. Donc posa na ye. Mama bino to papa bino kuna kaka ke. Marie Misapo ke kotelema siko lea bino bozofinga moto esa kufa, atika biso na bapasi na mitema. Moi teke mwana bobasi eso pasi, bofingi mama na asali nini? Mama na ye oyo bofingi asali bino nini? Esi akufi na ye, totika pema na kimia. Pourquoi bofinga ye? Pourquoi bokeloba biloko ezanga motu na makolo? Po atalaka bino, po amonaka bino, mpe bakekanda Nzambe mpe ezalaka. Voilà, merci na tout bokolanda biso. Tokomi koshifte mwa moki na sujet na biso. Tozwaki lelo na Fivette Mayamba. Vraiment félicitation nanu, makambo nde oréfléchir. Ah, namoni ozalaki très calme, très posé, osali makambo kitoko. Toza na sujet ya toujours bana, toujours olobelaka makambo ya Manix. Napesi ye moto bisika ozali. Je pense que après émission baretombe kozala, parce que Fivette olobi vraiment kitoko. Parce que Fivette koyesa Manix neti nini lelo akomi ridicule, bato ebele bazosepela na ye te. Oyo balepasse mosusu tosalaka, toyebi te. Peut-être mpo Manix, mpo nayokaka ye mpe susu te na mile yango lisusu, toyebi te. Biso mpo asila ayokanaka susu te, mbongo azalaka nango susu te. Yango nini peut-être aye oprofite na nsima ya rythme misambo. Peut-être aza babie ebele, nayebi te soki babie yango mpe atindela ye, atikelaki ye soki na GLM to na wapi, nga nayebi te. Sikoyo se neti Manix ndenge nini lelo alingi mwana bato? Est ce que kezala 4 akolinga akokende sikoyo ba quatrième personne te, abala ye susu? Parce que lelo na miso Rite aza vraiment traumatisé nde tozomona. Est ce que akotraumatiser te mpo soki quatrième personne, toyebi te? Parce que baémission toyebi ke baretombe koya, toza na mposa ke basi oyo baza bima na Manix bayela biso, babengana na telefone, toyamba bango. Est ce que boza to bozalaka su te? Est ce que Manix le passé na ye eza koma tonga bato oyeba vraiment? Parce que nde na badi sujet nga natikaka likambo te. Yango nalobi leke tokota mpe na vie privée bato te, eza vie privée. Oyesa Manix nini? Nga na oyebisi kaka, omoni ngai yebi nanga mpe ye te, namonaka nde président nanga yebi ye mobosh Ferre Gola. Manix yo na photo. Namoni ka dépose ayembaki Manix Chipuki a volé mon cœur, dire que toyebi par rapport ya kobwaka, avolaka bacœur ya bato. Ma eza mpe na mwasi mosusu so obali ye mpe na vie oyo pembeni na yo, omoni mpenaki mabe nyonso ozali nango osala nini esili. Koffi Olomide abotana basi combien? Papa oyemba aussi bana basi na bango balingaka babanda bamamare Aliane te. Bana babasi mosusu babanda basunga bango mpe ebele na vie oyo so mare Aliane kuta ye kuta daya Koffi abongi me na mosusu asombela mpe Koffi lipapa, asunga mpe na mabongo ya transport, banini banini, apuye mpe mobali na ye. Mais azalaki na eliki ke un jour tokozwa ngai ne tokende ensemble. Mais tant que ezalaki nzela moko kaka esikaki aleka, eza oyo te Nzambe abongisa ye mpo na ye, ezaka bongo. Ngai na kopesa bino, na kobwakela bino bafleur ebele, na kosengaka yo mpe bima na distraction. Papa Manix, moi nde mwana afingami, parce que moni so ofingami trop, eza par rapport aza mwana sœur Marie, mama na ye aza star oyo aza reconnu partout, bayebi. So azalaki nde mwana ya motu moko eloko te. Libala na bino obalaka, obalaka ya première femme, deuxième, eyokana te, ebouge te, ebouge par rapport à Ritme Misambo, aza mwana ya sœur Marie Misambo. Honneur oyo le mosusu bato bakocomprendre yango na ndenge na bango, mpo biso to bato tobulaka kaka. Biso toyebana biso teki obala basi mosusu, toyomona kaka ezalaki mari obala, ebimi, ebimi, ebimi. Pesa Rite valeur, bokende ensemble, bokumbana. Kolinga topesa bato ya mokili raison oyo baoloba, tosala yango sens contraire. Lakisa bango ke oza oyo bango baoloba te, oza mpe donc bacomprendre te. Koloba na biso na oyo Manix asali eza différent. Nayebi ka bosuki te, bokokaba te mpona bato te. Kota bino bozalaki, biso to bokutana na biso, toyebi te. Biso tozalaka sipri ya omona. Ngai alinga nango finga balova bato te, nalinga kokota mama mabala bato te. Biso tokota ebeye mpe totikala na soni. Libala bapesaka conseil. Ngai na osenga mingimingi mpe olongo na vie ya distraction. Ata osala mosala na yo, mais osambela na ozwi mwana oyo mpe alingi mpe vie ya ma Nzambe, mwa trop ayembelaka Nzambe, osungaka ye na kosunga wana mpe kota mpe na nzela ya Nzambe, bokumana bokende ensemble. Tomona Nathalie Makoma ti nyonso oyebeti Nathalie Makoma babala JC, batombola JC. Famille, même famille ya Makoma baboya JC. Famille ne bayani balinga libala JC te par rapport ya mwana na bango nde bazalaki, balingaki te. Mais tant que eza bolingo na bango, lelo bavandi, baboti bana bango, bavandi kimia. Est-ce que juste anyokola Nathalie ayaki mpona koescroquer ye te? Bolingo ezalaka nango kaka bongo, bapesaka nde chance na amour, basopela bato bafleur, bakenda en avant. Botika badelieu, botika bainsulte, botika bainjure, c'est pas du tout gentil. Bino nde boza na mabala na bino. Lelo so bayebi soki mobali na yo abota quelque part, lelo so bana na biso, bana baonyokama. Lelo soki ofingama, moto ayopesa rapport wana, bolinga te, parce que wana intérêt na bango te. Donc moto awoyelaka intérêt na ye na monde. Lere alingi mobali amemi na famille, seka asepeli na ye. Aza gamine te, aza mangeur, ayebi nyonso, asalaka nyonso, aza mwana akoli na poto. Ocomprendre? Otika ofinga sœur Marie, surtout mama sœur Marie ezoswanga na motema. Boloba na Riti kofinga mpe pwani mosusu na Riti ndumba lokola mama na ye. Est ce que eza na sens? Ndumba abalaka te, ndumba abotaka te, ndumba asala mariage te. Yana mobali mosusu azalaki mosala nde mabala mpe ndumba tie na ndako, achange epa bongoli. Nzambe ayaka mpona bato mabe, ayaka mpona bato malamu te. Lolo eza mpona baviolent, bato oyo baza bateti, bato babende. Nzambe alingaka tolinga tochange na ota mwa mokie na 2020, totala na place tota, place tokokende. Lelo bofinga moninga, Nzambe ne pa oyoka. Riti wana akanga bino minoko. Mama, YouTube esalaka 3, 4 jours, 5 jours, boye ekoma ata na 2 semaines te, esili nango. Na miti moto to alinga profite, abima, loba. Bozala na bagage, bozala na sagesse, boyeba nini boloba. Donc c'est important. Yango oyaki na soka ndengaki Marie Misambo panzi. Ndenge kaka boye, mwa jupe kaka, mwa blouson, banini te. Omoni babiloko wana to kala le bato bazofélicité yo ve, tolobaka bien ye teke baopesanga motu makasi yake, baobakiselanga su mayele. TV eza radio te, TV eza image. Le bato baotala boye, baomonaki ah Five. Omoni biso tosali, yo moko omona baretombe nango. Biso baosenga so Five ataleka susu. Donc omona mosu oyamba omona plateau, abeti bashiti awa, sama kaka moto ya liboma na biloko baosala, yeba te. Esalinga bien parce que oza émission so bavérité. Namoni oleki na bavérité, olobi vraiment likambo ya bien. Ngai mona azokamwa, Fivette a changé. Oui, Fivette a changé, déjà changé. Nzembo nini Marie Misambo oyebi osepesa biso te oyebi? Nalingaka masolo ya kati ya motema. Motema ndako. Ebanda nde nini? Nayembeli yo nzembo ya motema, Shilo yeye. Papa na ngai ye alingaka nayebisa yo masolo ya kati, sekele na nga mpo oyo oza bien na vie na nga. Nakutana na moto te lokola yo, papa na ngai, oyo oza bien. Loyembo na nga euti na kati ya motema na ngai, oyo omérite yango mpo oyo oza bien, papa ye. Nayembeli yo nzembo ya motema, Shilo yeyaka ye ya solo. Lingaka masolo ya kati, camarade na ngai ya vie, camarade à tout le temps. Nzambe abeteli masolo ya motema oyo bomba sekele oyo obengaka ma copine, elobi akotela yo. Oyo obengaka copine, elobi akopanza yo garde. Tika nini yango ekozwa ngai nabetela moto sekele ya motema. Motema nde sanduku e, motema nde bachambre ebele. Sekele na ngai nakangi, nasangali pota koyemba pena mwa mpasi kobina nde. Merci na bino tout, merci na babone tout ya Congo Lisiba TV, merci na Jonathan Dario na nsima ya caméra. Oyo lelo Congo Lisiba en forme ya norme. Tolaki bino déjà ke semaine oyo, la semaine prochaine, tokotika tan te, tozongeli baémission na biso kati avec les artistes ya minene ya mboka bolingaka. Bientôt là, je pense tozosola, toyamba mpe Kofi Olomide na kati ya plateau na biso mpona kobeta masolo ya Arena. Tokozala wana mpe na bamise tutututututu a na kati ya Congo. Na mon boss. Oui, Ferre Gola mpe tokoya nde akoya anaki, tokotourne nde parce que c'est important tosala toujours mosala. Mais sala mise tout ya Congo, naza mpona moto nyonso. Bientôt la Fabregas na Kine, tokozala na showbase wana eza sombele suka likambo. Arrivé nde na Kine pour omona leketio, kozala trop. Nga mpe nakoya Paris, tokozala naye na mars wana. Arena mpe le 13 nakozala mpe wana. Tala kaka leketio, tokoya poto ya important, mosala de sala. Merci na yo, Fivette Mayamba. Ouais, merci na bato tout oyo bolinga madame Gucci. Merci à maman chérie. Comment va Jaël Chaud? Très bien, maman Gaga, que je vous salue depuis la fois ici. Eloko naosenga mingi, kimia. Kimia, tozwa conscience, biso nyonso bato tozwa conscience. Omona, tovanda, tolia, tomia, toza ensemble, toseka, eza da famille. Famille bapanza yango te. Quelque soit problème, tosolola ata biso na biso na batelefone, badébat eza important. Bato basangana, bazala place moko, bapanzana mbala moko bongo te. Ngai ayebisaka bato lelo, so naza Fidete Mayamba, sekasa leke Kevin Panda aza motu oyo afungola motema mpo na ngai. Lelo nazali, naza boye, ngai aza na place ya kolala te, naza na bisika kovanda te. Nafi yo, nafingama na cotama. Lelo nakoma na ndako, nakoma kovanda place na nga, na miliesa na miliasa na lelo Fidete Mayamba na internet grâce à Leketu. Apesanga ndobo, ayebisanga kende oluka na bisika, apesanga mpo lobi aza moto alemba. Donc Nzambe apambolako toujours, omoni motema malamu na okenda toujours en avant. Donc naloba yango parce que ngai azalaka incante te na vie. Aza osalinga bolamu moke, nabosanaka te. Ebele bazelanga na finga Jael, ebele bazelanga na finga Karine, ebele bazelanga na sala to nakosala, mais natala babienfait, nakobosana yango jamais. Donc bienfait babosana yango te. So nasala bolamu na vie, ozongiseli mabe, eza condamné, Nzambe akocondamner. Donc merci mama Jeanne Ndoki, osali maman chérie, place oza na bakote ebele. Efanta Fofana, maman chérie, je l'aime beaucoup. Maman présidence ya Bagola na Bagola, mon vieux Carré plus 10, motema ya Lise, papa na Ariane, bon anniversaire à toi, mon vieux Carré plus 10, papa na Ariane, motema ya Lise, nouveau marié. Donc moi, j'ai dit kitoko makasi à ma copine, ma confidente, Désir Lufungula, master de mwasi nyonso, mwasi bassin, nabosani yo te. Mama Bijou, Nathalie Lova, Talia Lova, masa na ngai, mwasi mondele aza moninga na yo te. Tai S, bambote ebele na yo. Numéro na ngai eza +243 9 94 66 09 49. A mama Marie Makese, mama botelanga mobos Ferregola, babiki wana patron Fivette Mayamba. Bagola partout bozali na monde, partout boza combattant, mambo eza analyse. Merci Fivette Mayamba. Bagros bisous na Andrea Lopez, motema ya papa comment bani mpe ezala makasi. Ah, merci na bino tout. Peut-être Mayamba, ya des chaînes mpe ezofungama sikoyo. Batunaki nga leke tu elke Fivette mpe topesi ye mbongo mpo alobela chaîne na biso, asala makambo. Oza wana? Oui, nga naza na chaîne naosala te, na chaîne te, mo te, na parler na chaîne te. Bachaîne ya motu mpasi, yo oyebi, na longo na cour de grand, navanda na so na ezaka par rapport à grâce ya Nzambe na bafani balanda biso, bato tobwakaka to batikaka biso te. Nayebi ke bandeko na nga aza wana, Arika Masamba depuis Paris aza wana, asungaka nga. Bato batikaka nga te, baza ebele, batikaka nga te, basungaka nga. Donc à mon vieux particulier ka ombre jaune, donc là bozwa besoin na nga, tosala mosala, tosala mosala, tosala mpena mosala. Répétez numéro na yo, baza. +243 9 94 66 09 49. Donc numéro na nga yango wana, baécran. Donc nyonso bolingaka nga, bocontinue toujours kolingaka nga mpe nalela bino. Merci na bino tout, merci na babone tout ya Congo Liziba TV. Merci à tout. Bientôt là tozokoma na plateau na biso ya Congo Liziba TV grâce ya bapartenaire na biso ya Gisèle Terti, mama Versace abile quelque chose biso trop na kati ya ndako ekomi mabe. Merci aussi na Chichi Chibola Chibola ski, mwasi ya mbongo, mwasi ya Zola Songe. Merci bato tout bolingaka boya Kinshasa, olia mbisi ya mai, olia mposo, olia pondu, olia makembele, olia nyonso. Rendez-vous ezaka moko, référence bisika ezaka moko ya kolia, ezaka na Village Panda. Obokomona bafoto non, opesa yo Village Panda eza wana, bozomona eza sur Lingwala Mushi, sur avenue Kigoma, no numéro 95, référence ya tobengaka Shadari, ndako papa Shadari. Côté wana boya ebele ebele. Oza na Kinshasa, oza na poso oyo olia esika bien, cuisine congolaise, place ya bien, cadrement moko ya bien, kuluna te, moyibi te, makambo nyonso kitoko. Je pense ozomona bafoto oyo wana ozolakisa ya Village Panda de référence. Babi déjà ouverture eza le 7 oyo, le 7 septembre, et ozala bien. Nzambe asunga bato olingaka Kevin Panda Lekechu. Botya toujours nga poa émission oyo, bopartage, partage bapage tout ya polémique, la mama, les news des stars. Bato tout bolingaka Kevin Panda Lekechu, nga mpena alingaka bino. Merci aussi à Kevin Mayamba, deux ou trois personnes obakisa po tokata. Merci à Feza Lingos Elingesi, babike wana mbuzema Feza, moi la patronne, madame Soise de Guerre, la patronne nomme Juno Solo, mon petit Soise Mbote. Soise de Guerre na peshe foyani mpe le 7. Ah, ozala epe na petite sœur na ye, master nanga Nicole Chipeng Chipangola, la patronne na Pacho en photo. Bambote ebele place bozali, bato to bolinga madame Gucci, mère Kevin yoyo, mère Kitani yoyo, nalela bino ya fort, ya fort, ya fort. Donc merci à tout, merci à Jonathan Dario na nsima ya caméra. Je vous assure, na promettre bino déjà la semaine prochaine bozozwa paysage ya sika na kati ya Congo Liziba TV, bozozwa makambo ya kitoko na kati ya Congo Liziba TV, parce que Congo Liziba TV, c'est la chaîne. Je vous promettre bino makambo ya bien mpe ezoya awa. Tobombika parce que monguna aza pembeni, bato baza pembeni, balinga bayiba ide, bayiba makambo ya Nzambe. Ekendaka malembe malembe ya biso, Nzambe kaka lokola tosalaka bato mabe te, biso mpe baosala biso mabe te. Mais bana Poto, monde entier, oza na mposo olia biloko cuisine congolaise, nyonso ezali, yaka na Village. Epanda. Makambo ya kitoko eza. Bonsoir. Les 7 faut respecter tenia toi na pembe pembe lokola ba ange. Le 7 azo présenter kaka bato espace et puis mardi le 8 nde oye kosala siko komani kolia obengi na numéro eza wana nozala kitoko assistance makambo tout eza bien. Nemi na pesi yo premier fils na pesi yo moto bisiko ezali bato tout bolinga lekchu ma famille, ma maman chérie, ma lili masango afa Gina Longo momosi ya tutu Roba Sandra Kami Lionel Kami manager bato tout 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 et bisous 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 love bisous bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.